Bamama, batata, bandeko ya Mont-Ngafula, topesi bino mbote mingi. Nakanisa bokokamwa komona bakonzi ya kala oyo baleka basekwi baye koappuyer idée ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo na ntina etali lutte contre la pauvreté. Nakanisa biso banso ndenge tozali awa, moto alingaka pauvreté na bomoi na ye azali te. Ezali boye te? Oyo babengi na lingala ya lima ebe bobola. Na yango, présidence ya République ezwi mikano mpona kobundisa ebe bobola. Tokobundisa yango ndenge nini? Tokobundisa yango elongo na mokonzi ya mboka na kosalaka ebe mosala. Ezali boye te? Nyenye kaka ndenge nalobelaki bino ntango nazalaka président ya Zaïre que le président de la République n'est pas un magicien, seul ne peut rien faire, mais avec l'appui de tout de son peuple, il peut tout. Peuple yango nani lelo? Ezali peuple congolais, biso nyonso nsima ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo mpo tobundisa bobola. Ezali boye te? Totala lokola tokobanda. Nakanisa mokonzi ya mboka se alobi nyonso na discours na ye, biso toyeka kopesa mpe be makanisi. Totala lokola na bamilieux ruraux, pauvreté ezali na bisika wana lolenge mingi. Na yango, présidence ya République na programme na ye ezali mpe programme ya biso population, mpo lelo mpe tokóma ebe population lokola bino. Ezali boye te? Na yango, na bamilieux ruraux, présidence ya République ezwi mikano ya kotonga bandako oyo elongo bani ya kitoko, kotonga banzela, kokotisa mai ya malonga, courant ya malonga, ebe kotonga banzela ya kitoko po ete na bahôpitaux, baécole, population wana evivre na lolenge ya malamu. Likambo ya boye ezali mabe to malamu? Maboko ebe mpo na présidence ya République. Nyenye na suki wana te, na kolandana na maloba ya lisukulu ya mokonzi na ntina etali lutte contre la pauvreté, tokokende be na makambo ya bilanga. Mokonzi ya mboka alingi bana ya mboka balia bilei oyo esengeli. Omoni, tolie bilialia mingi, ememeli biso bokono. Yango mpe mokonzi abosani te, azwi conseiller na ye en charge ya lutte ya couverture de la maladie universelle, Dr Roger Kamba, mpo mokonzi ayebi ete bana oyo baliaki bilialia, bilei ezalaki ya malamu te mpo na bokolongono ya nzoto, esengeli bazwa mpe soin ya malonga. Yango lelo azwi baprécaution, esengeli biso nyonso tosala bilanga na baintérieur, kotonga, kosala bilanga. Présidence ya République kotia mabongisi mpo na kosoutenir mosala wana ya bilanga. Nazalaki na tombe na ngai na Maroc, nalandaki mokonzi ya mboka na Nations Unies. Nyenye nalandaki mokonzi ya mboka na tribune ya Nations Unies, alobelaki mabele ya République démocratique du Congo ekolesa ebe 2 milliards de personnes. Ezali boye te? Elingi koloba soki tomipesi na mosala ya bilanga, ekoloba ete tokolia biloko elongo bani, tokoconsommer biloko ya bakongole biso moko na esika tolia ebe bilialia. Ezali boye te? Na yango, maboko mpo na présidence ya République. Na yango tosuki awa. Oyo ezali groupe Cohésion nationale, tosala yango na 2014, groupe Cohésion nationale des artistes sosie et imitateurs. Toimitaka bakonzi oyo baleka na oyo bazali. Na yango tokosenga pardon na mokonzi ya mboka soki omoni sosie no te, ebe abeli ebe maladie, donc santé ezali malamu te. Mokonzi, olimbisa, me yeba ete sosie na yo mpe ebe tozali ebe na ye mokonzi. Na yango na profite naloba na mokonzi ya mboka boye: tosalaki yango mpo na vision ete bakonzi na biso bazala na bomoko mpo mboka ekende be liboso. Tomoni vision yango eboti mbuma. Président Félix Antoine Tshilombo na partenaire na ye Joseph Kabila Kabange basali coalition. Mabe to malamu? Na yango, mokonzi ya mboka, nyenye mokonzi ya mboka, tobondeli yo na partenaire na yo, idée euti epai na biso, bofuta biso droit d'auteur. Mpo soki bofuti biso droit d'auteur, ekosunga biso mpe biso tolonga pauvreté, mpo tolongwa bapiéton, tosomba mpe mituka. Mabe to malamu? Vraiment, merci, merci. Merci, merci.